ministrie sans S. Suivez-nous, abonnez-vous, vous serez bénis, édifiés par nos prédications, nos enseignements et les témoignages très édifiants. Je vous dis que Jésus-Christ revient bientôt. Nous sommes tous appelés à racheter les temps car le temps est très mauvais. Soyez bénis au nom de Jésus-Christ. Suivez-nous chaque fois. Que Dieu vous bénisse abondamment. Merci. J'appelle les gens témoigner. Moi-même, je vais d'abord témoigner. J'ai compris que celui qui a Dieu, il ne faut jamais le combattre. Yes. Donc tu n'as pas bien dit Amen. Celui qui a Dieu, il ne faut jamais le combattre. Moi, je vais décourager tous ceux qui sont en train de nous combattre. Ils sont en train de chercher leur sacrifice eux-mêmes. Les gens qui parlent le mal de cette église, ce sont les plus grands sorciers. Les gens qui sont en train de nous combattre, qu'ils puissent un peu regarder et examiner leur vie. Vous savez, il y a de cela 6 mois passés qu'on avait reçu l'homme de Dieu. Les pasteurs Madoudou, les juifs. Donc c'est comme si les gens croyaient qu'ils s'amusaient ici devant la chaîne. Les gens croyaient qu'ils parlaient parce que les gens sont toujours... Ils sont habitués aux hommes de Dieu. Mais l'homme de Dieu avait dit quelque chose ici de la chair. Qu'ils allaient déjà m'inviter depuis longtemps. Mais ils attendaient le temps de Dieu. De la manière que nous l'avons reçu ici. Et ce monsieur qui était invité par le chef de l'État. L'actuel chef de l'État, le président Félix. C'est quand il avait invité. Le pasteur Doudou n'est pas n'importe qui. Il m'a laissé même des coordonnées pour les gens de la présidence. Je l'avais bien reçu. Il avait senti en nous l'esprit de Dieu et l'esprit de la responsabilité. Et il m'avait dit, je vais t'inviter en Belgique. Il avait parlé ici de la chair. Il était parti. Et après, il m'avait envoyé l'invitation. Je ne l'avais pas introduit. Suivez-moi bien. Il a envoyé des invitations par le canal de Maman Annie. Maman avait cherché une maman qui devait m'amener cette invitation. Moi, je n'ai jamais été pressé dans la vie. Non, je respecte les temps de Dieu. Parce que Dieu, quand il promet, il réalise. J'avais reçu la deuxième invitation. Et j'étais entré en ligne pour remplir le formulaire. Il m'avait donné le rendez-vous pour le 22 octobre. Et je devais aller déposer mon dossier. Je pouvais demander le visa de l'ambassade de Belgique. Mais le Saint-Esprit m'avait orienté dans la maison Schengen. Non, il faut être un homme de la foi comme moi. Un pasteur me dit, au lieu d'aller à l'ambassade de Belgique, mais pourquoi tu parles à l'ambassade de Belgique? Je lui dis non, moi je suis un homme de la foi. C'est la toute première fois que vous déposez les dossiers le 22 et le 23 on vous donne le visa. Ça c'est le visa. Ça c'est le visa. Ça c'est mon visa. Je ne voyage pas comme un clandestin. Mais je voyage dans de bonnes conditions.
C'est ce qui prouve que nous avons Dieu. Yes. Le visa de l'espace chacun. Donc vous voyez que Dieu est grand. Ça ne s'est jamais fait. Dans la maison Schengen, entre les dossiers 3 semaines, 1 mois. Mais mon dossier, on l'a traité à un seul jour. Tu vois la différence? Tu vois le preuve, ça c'est mon visa. Le visa Schengen. Amen. Amen. Après le visa Schengen, un pasteur américain, il reste à Texas. Il a écouté, il a suivi mon témoignage. Il m'a écrit en ligne. En ligne. Dans ma boîte email. Pour me dire que non, tu es déjà invité à l'État-Unis au mois de janvier. Et il m'a demandé vite d'aller faire l'examen général. Ça, ce sont mes examens généraux que je dois scanner aujourd'hui pour qu'on me réserve déjà les visas de l'État-Unis. Les examens généraux. Oh, vous savez. Oh, ce qui dépistage tout. Les examens généraux. Tout. On n'a rien trouvé. Rien. Yes. Donc déjà le mois de janvier le 24. Je serai à Texas. Est-ce que mon nom peut mettre dans ma tête? Yes! Yes! Il y a qu'on a la carte à la foule. Yes! À qu'on a le bras de famille. Yes! Mais ils sont toujours pas d'accord. Il faut, ça passe à la capote. Yes! Pour nous la mission. Yes! Ça qui m'a fait tout ça là. Shalom Église. Naye kozokisa remerciement epai ya Nzambe papa nga David na oyo asaleli ngai. Ezalaki lendi oyo nayaka awa. Bozoluka? Oyo mwana na ngai bokolo na ngai asambelaka awa. Bokolo na ngai asambelaka awa. Nabeli miso oyo ezomona te. Nake na hôpital nyonso miso ezomona te oyo kasi moto asala accident monene. Boye nyonso nayaka lisu moko na ndenge bamemaki ngai awa nazalaki na pasi ya kosangana na moti kale même jour bitokende kaka papa paster na biso okomonaka nde toyaki na avandaki wana nazoprie mpe kaka nasa motema ngabi nzambe lokola nyatini mabeli na tabernacle oyo nzambe mona ngai mpo natatula mpe amonene na papa paster mondele na nzambe wana alors naye mpe awa nde nafandaki nazosambela papa mpe abengaki ngai ndenge atiki loboko abikende mama okomona kaka yo moko miso ekomona kaka na pokwa wana kaka nde tomati mpo atia biso loboko toyaki na avant midi mpona topesa bakombo kuna ekompepe na biso akati eglize ebandi bana bayebi tozonga bi tokozonga te quand même butu tokofanda kaka tokota eglize nde nayaki kaka na eliki kaka wana nde ndenge tobandi ma eglize esili tomati epa papa atelo kaka na kati eglize wana liso ebandi kofungwa na malembe malembe ebandi kofungwa
nebisika botana miso bandi kufuma na ndenge to mataki kuna na ndenge atinga ndake bolala na komikala ina ya butu miso zo fongo Nzamba kilo. Et l'opinion se vit pas petit et gonflé. Atlandi soin partout. Il y a le coup makasi epanzamba. Epanzamba pasteur David ya Salini. Bandeko na ngai nazali na mama ya bana na ngai to salinga na ele lo 17 ans yango tozokende. Toboti bana bisatu. Na tango toboti bana bisatu nga naza militaire nakendaka mwa musala na mai nazalaki na musala na mai. Mama abandaki kosala mwa bavoyage na ye. Nasalaki mpe mabe nandimaki yango na miso ya Nzambe. Nasengaki mpe mama bolimbisi. Mais mama azalaki na kanda tellement azalaki na baninga ya mabe oyo babandaki kopesa ye ide ya mabe makanisi ya mabe. Mama asilikaki mpe na makasi akendaki mobembo mosika na mobembo place akomaki kuna azalaki na posa atika ngai libela abosa na ngai na bana. Un jour navandi na ndako nauti mosala na ye nakomi nalali nalamuki moninga na ngai soda aye kopesa ngai ide alobi papa tokende nga na yo epai ya papa moko aza kuna asalisaka makasi nganga. Papa wana okosomba soso ya pembe oluki mbongo 10 000 francs congolais tokokoma na ye. En tout cas place mwasi na yo azali akozonga. En tout cas bandeko na ngai kobanga Nzambe lokola kalingaki mwasi na ngai makasi. Nazalaki vraiment na baide wana. Nalali na tongo na lamuki na ye komona moninga na nga mosusu soda asambelaka kaka awa komona frère François. Nazokatisa na terrain ya bale bandeko na nga nasalaki à peu près 3-4 jours naliaka te. Naza na susi ya mama bana na ngai. Na ye ndeko na ngai wana aye koyebisa nga alobi papa ndenge ezali awa tozokende nga na yo place nga nasambelaka epai ya pasteur David. Nayebisi ye boye papa mema ngai kaka sikoyo nakende nakutana na pasteur David. Nayoki deja esprit ya Nzambe ekoteli ngai. Toyaki nga na ye ti awa tokomi pa papa yebisi nga lobi abondeli ngai ayebisi nga lobi kende nazolala lelo lobi na butu nakoyebisa yo bisika mwasi na yo azali. Nasali 18 jours nga na mwasi na nga abengaka nga na telefone te nga nazobenga ye akanga telefone na ye tosololaka te. Papa yebisi nga lobi semeni oyo mwasi na yo azoya. Semeni oyo mwasi na yo azobenga yo na telefone. Bandeko navandaki na kati ya prière awa naza consacré na prière natali telefone eza kosone natala boye naye komona bapel manke ya mama Nzamba kilo. Papa yebisi nga lobi mama koya dimanche te alingaka ya dimanche nemo bampeshima batransport. Nayebi ke mama semaine oyo tobandi lundi ti mardi mercredi okomona ye. Nayaki prière nakomi na prière nasisi prière kozonga na nga nazozonga na ndako navanda kaka bonali ya mwa pondu namoni mama azobima nsima na ngai ye wana beta makambo moyeka Nzambe muzakosala la pasteur David elonga na libota na ye. et surtout naye kotatola monene ya Nzambe ya papa David. Nga nazala na Kisangani nayaki na Kinshasa mpo na soin edipo. Nayaki malade nake na hôpital bapesaki nga badiagnostic oyo bapesaki ngai. Bayebisangaki nazali na problème na niveau ya cerveau na ngai ezofonctionne sous malamu te, soit ekosarrêté brusquement ou soit nakomela liboma. Et puis de deux bakuti nga supe na bakoma moko na kati ya estomac na nga na michoko bakataki yango balobi basala nango baexamen bango basuspectaki eza cancer. Ntango na ye namoni papa tomaki naza na confiance na Nzambe ya papa parce que nga naza témoin
et pas de la ministère à papa. Quand papa a moi la bouquet, quand la montana naïe. Yes. Nga naza pesa témoin ya ministère ya papa za moi la bouquet na 16e chopo. Mutaba prophétie wala. Tawo tozo kola mutaba prophétie. Toza kila kama na Charles. So to mone kazo. Alléluia. Gana zali soldat na officier na ye ko fortifier pe baninga mususu. Na makambe be na kubaka na mukuse. Ngana sala ki 16 ans ki chômage. Na ozo sa musate na nzela ba prière ya papa na yake na 2017. Na bandi bazunga na musala. Na zali infirmier banda 2016 mbongo na ngana zwaka te. Mais moko kuna beninga l'état major général batindinga na raw bank ba pesi compte bancaire na ngai. Na ebike mbongo na ngaba ko pesa. Mususu na lo remercier moi na biso bakangaki ya 11 ans. Asakana kina moninga na ye akwei ato mwana bisa ko bisa mama na ye moninga to sakana kwei mama wana bengi la police bazui mwana batinde na prison. Na ye bisa ki papa lobi mwana wana sikana ya prison te. Aza innocent akoumela mpeto ko mwana kopima. Bakangaka mwana wana samedi na prison, jeudi babimisaki ye na prison. Yango na remercie papa makasi na prière na nebeke nyonso ekosalema. Nzambe azwa lokumu abatela papa aumela ko soutenir biso. Est-ce qu'on peut mettre la robe makasi? Bana nzambe alléluia. Bon nga penza témoignage te mene ko remercier papa na biso. Na motema malamu yaza nango. Na ko comprendre na quartier na biso tellement bandoki bazebele. O balina kae po etaza lelo kwanza. Yango ya balina kae asela ke ba réunion ba makita. Mais on va retika la ka pe kolonga ye. Kwa sana nzambe nazwaki mpenza papa na ngai dans tout mon cœur nalingaka ye eza mpona fraternité nalingaka ye mpona baarte oyo azosala na famille na biso na bolingo aza nango na famille na biso atuka epesameli bapaster nyonso nangi naloba moke vendredi oyo mbula ezali kobeta bayaki koluka mpo bakanga ngai mais bakuta ngai te bakutaki petite sœur nanga nde basoda ojana wana bayaki mpona kokanga ye alors abengaki papa na mbula epesameli bapaster nyonso te okozala motema malamu mpo alanda bino na mbula papa abeteli mbula ti bakendaki kuna kote baojana wana le même jour wana batikaki petite sœur ntango abengi ngai elekelenga mingi ntango abengi ngai na biro nazangai kutu na maloba koloba. En tout cas, papa, vraiment merci. Na ndengoli kaka biso na libota mobile. En tout cas, nzambe na lelo ko peso te nzamba biso na mito. Amen. Pasteur azala pour kabela ide. Yeto azala pour kabela bato. Hein? Amen. Bao pasteur la kabela pour l'église au Vatican na bango. Hein? Oh te tapas. Alléluia. Tosi to donc biso to ki papaza pour la biso to mona na bango. Et le autre frère, Christos proposa. Compte tenu insécurité et conflit côté katikati na bango, c'est prévu de permettre adjoint titulaire Atika. Mais à ma grande surprise, Toyo qui va décider va changer de version. Jusque là, rien de le voir. Amiral Abengi, directeur de renseignement, Tango Abengi, habitant de la PV, Tanga Sikotanga, Albi, Mboka ils ont besoin de justice. Mboka ils ont besoin de justice. Naye Kozonga, Albi,
botika major jusqu'à nouvel ordre décision à chef MG Zali pour me permettre ndé na yeko na ba major tamu na bibi kuna nazo bima wana balingi ba outrager alors na psychologue toza ba collègue bon ba tota la biso baza ba classe na biso maloba wana bakome kobebisa ekotina nga pe na lo tokoti liso na biro na bango kuna albino il faudra tous kangayo ndenge oboyi okende mbandaka na consultation po to defere na justice alabi volonté la bino sana mais yeba eloko bozosala epa na ngai nzambe ya kopinire bino toza moko atelemi alandi titulaire na bango alobi tolingi tosambisa major pour la deuxième fois chef na bango alobi moto akosimba ye ntango bakointerpele etai nde na ye koremercie nzambe ya Yes. Merci mon major. Amen. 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 Donc aussi ça. naye kokumisa bone na nzambe ya papa nanga parce que soki na kati na lobi te moto akoloba aza te nayebi ke banda na koma na se ya makolo ya papa nanga makambo nyonso to ekomaka bien mpo nanga ndenge lelo natelemi boye nazalaka soki nabeli mbongo ebimaka ebele mpo nasoka bakisi mais grâce ya nzambe ya papa nanga paster gila ayebi r mosusu nazalaka soki na ya soki malade ebeti nga nakoma kolenga lokola mwana soso nga parce que platike eza nini mwana ye papa tala atie loboko mais jour mosusu mpe na ye papa frère platine mbeni kaka yobelaka bilaka mingi me nayebi ke nakoluka yango moye mwana mpe séance moya ya priere mpo bandaka kolanda ti nafandi papa yaki apimisaki mbongo na ye bipatani tosesa baexamen aboyaki te nazwi mpe nake nasasi baexamen abi nazonga r mona ozwa réponse bakanganga mama na ria ti nazwi mpe réponse na ye nalakisi papa apimisi mbongo nde nasomba bakisi nayebi na bakisi wana papa asambeli mpo bakisi ata nazongi nandi komela bakisi wana banda ti lelo bandeko nanga nayabelaka biso te banda na yakota na se aliasa mosaki na ye nabelaka biso wana omena mpa papa na wana. Sois le nom de Jésus-Christ, que Dieu vous bénisse. Ça va pas pour nous. Dans la maison de l'Éternel, tout s'écrit. Dans son palais, tout s'écrit. Amen. Place na vandaki. Lève na moni servante ya Nzambe ya telemi mpona kotatola nayoki na kati na nga natatola Nzambe. Nazo yoka na kati na nga nzembo moko ezomata koyebisa ngai bao bayebi Yesu nga nalingi yo nga nalingi yo nga nalingi yo tala ndenge okomisi tala ndenge nakoma bonzenga Amen bana na Nzambe. Nazotatola Nzambe oyo abenga mosali na ye Pasteur David. Nalobi Nzambe wana azwa lokumu. Napamboli Nzambe po ete soki na libota na bozwi mosali ya Nzambe te il faut bosenga Nzambe apesa bino ye. Soki yo moko nano okoma mosali ya Nzambe te sala makasi yo okoma esika wana. Nzambe aza malamu. Nalobi merci epai ya Nzambe po Nzambe wana alinginga mingi. Nayaki awa ezalaki le 16 ya mois passé. Tangu nakomaki na ndako nakomi na bondeli nayokaki mai ya miso emati ngai. Tangu nabandi kolela nazobondela na bana na mama leki ototikala na ye atuninga ozolela nini. Nga nalobi tika Nzambe azwa lokumu. Po aza Nzambe ayebi boya ye. Yoka ne biso na tongo ya lelo. Liloba na Nzambe ezoloba cherchez premièrement le royaume de Dieu. Oyo nyonso etikali eza matapisi Nzambe akopesa yo. Nayebisi Nzambe nalobi papa kanisa ngai. Kanisa mosala nasalelaka yo.
nazobenga yo nzambe ya mama na ngai, nabengi yo nzambe ya yaya na ngai, kota likambo na ngai. Nayebisi mama nalobi nake komona pasteur, nakomi le pasteur amoni nga lobi yo komi obengi nga te, nalobi naboyaki kobenga yo. Eza nini? Nga nalobi batindi nga naye kosala examen, balobi naza na cancer ya sein. Namoni pasteur place azalaki mai ya miso epimi ye. Nayoki pasi nga nalobi nzambe aloba, nazoloba nzambe akota likambo na ngai. Mbala moko nayoki ayebisi nga alobi eske yo zondima yango, ondima yango te. Nga nalobi nga pe na ndimi yango te. Nake na mosala bapesi nga mbongo, oh mama chef, kende kosala ba examen. Nakende kosala ba examen te. Tellement naaki akompanye na mosali ya nzambe, nazobondela ye nyonso. Tozoya awa nazobondela. Nga nalobi nzambe afongola buku na ye. Tala bien aimé, il faut topesaka. Tango likame comme yo, rappelez nzambe ba bientôt bazosalela ye. Nga nalobi nzambe afongola buku na ye sikoyo. Leo nakena église tovandi na mosali ya nzambe tozobima. Namoni basali ya nzambe nyonso bayeko ya banga ye mama ye. Tala makambo mosusu ozalaka nango kolobelaka motu nyonso te. Soki oyoki Saint-Esprit eboyi vanda kimia. Balobi mama oye kotala biso nalobi na ye kotala bino. Natuni bango pasteur azawa azobela. Mama pasteur azawa bio mama pasteur bazwaki ye na problème ya cancer ya sein nde azolandela baswe na yoki etouche nga makasi. Nazongi na ndako nayebisi nzambe kabisa ngai. Na ye le pasteur abandi ba prière ya agressive nazobondela nalobaki na nzambe ti mokolo na kosilisa prière na mokende kosalisa examen. Ata babengi nga na mosala mama osi oleki nalobi na koleka nazoka bien te. Tango tosilisi ba prière nazongi nake kosala ba examen nyonso misatu. Tango nasali yango nzamba asali ebimi negatif. Nayebite na kopesa nzambe wana eloko nini. Me yango nakende mpo nasala action de grâce na église otika nzambe azwa lokumwa. Rester à toi. Nous voulons que Dieu nous protège davantage. Que nos ennemis ne nous touchent pas. Que nos ennemis ne nous renversent jamais. Si on a touché notre main, même mes sœurs, les diables n'ont aucun pouvoir de les toucher. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Oui, il y a une